bongo etani bandeko moi ebimi butu eindi bandeko tika Mobutu akanisa akanisa ninyo makambo bakoko batika tongo etani bandeko Mobutu apengi paninga Allo bipoto luka authenticité et bon guito landa bon coco Tozongi sa combo ya Zaïre loko la ba coco batikaka E balé zongi na combo ya Zaïre mboka république du Zaïre province du haut Zaïre province du bas Zaïre drapeau peto changé Hymne national t'a changé. Pour mon inde makanisi ya Mobutu, Dina benga ki baninga. Oh, oh bandeko, Mobutu mobongisi. Oh, oh bandeko, Mobutu mokanisi. Mboka kombo Zaïre, impère kombo ya révolution. Kombo bakoko batika Mobutu asali makasi azongisi. Zaïroise, Zaïrois, telema sepela ganga oyemba. Bomoni makanisi ya mokanisi. Oyo biso toponaki Ikambwa mabele bandeko Ebongi na kombo Mobutu azongisi Le 24 kata makambo Le 27 dato historique alors Moto na moto abongisa Bakoko babongisa batika Bisoyo soma boko likolo topesa Mobutu moka koswa Etienne Bisoyo soma boko likolo topesa Mobutu moka koswa Epale ya Zaïre banda katanga kivuna Zaïre Equateur le kina bandundu bandundu echoli na kisasa kisasa atindi na ba Zaïre Zaïre na la mer Oh Zaïre Mokanga ina botami Oh Zaïre Mokanga ina koli Oh Zaïre Mboka kitoko lokola yo Toyoka yo elengi Ozali mboka bisoto botami Toyoka yo elengi Poyo botiki nkole Toyoka yo elengi Poyo botin sele Toyoka yo elengi Poyo boti kilomoto, toyo kayo elengi. Poyo boti grand tam tam d'Afrique, toyo kayo elengi. Poyo boti boto hôpital, toyo kayo elengi. Poyo boti inga, surtout toyo kayo elengi. Otinde la biso Mobutu. Oh Zaïre, mbokanga ina botami. Oh Zaïre, mbokanga ina koli. Oh Zaïre. Mboka kitoko lokola yo, toyoka yo elengi, ozali mboka biso to botami.